Soki otali bien moment oyo oyo ya ke Nanga azwi Goma, azwi Bukavu, ba entourage ya chef de l'État bazalaki déjà na ba bazalaki déjà au courant. Passeport européen. Ah bon? 100 jours ya président Félix, ndenge akosala mosala, nani azwa yango? Kamerhe. Banani bacréer Rwanda mpona koagresser biso? Ce sont des Américains. Banani bacréer 500 commando na Rwanda mpona badéstabiliser, baespionner Mobutu? Ce sont des Américains. Classe politique. Ah bon? Il fallait ko omoni génération oyo bakosala mosala koleka bavieux wana. Bavieux wana, ce sont des mafieux. Donc biso nde faut tovote bato bakotia. Oyo esali ke boyoka nkombo ya Jules Alingete eza bino bajournaliste, parce que Jules Alingete, au lieu ke akanga bato bazo détourner mbongo, ase focaliser acorrompre bajournaliste na kati ya bayoutubeur, tiktokers. Mpo balobela. Balobela ye kaka ke azosala mosala. Ah, ok. Ntango bazolobela ye, bato bamoni ke Jules Alingete azosala Azosala mosala mosala. na kati ya kodétruire. Asali transaction ya mbongo na compte ya Zoe, azotinda Zoe Kabila mbongo. Est ce que Jules Alingete Mama baye baye, le mignon aye. Mokili ekomi na esengo, mokili ekoti sukali mpo ete nini? Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Télévision. Chaîne eza moko. Ngai nayebisi bino boye, tala. Bosabonner vraiment massivement, massivement na Mosakoli Shako TV. Tosabonner massivement na chaîne oyo, Mosakoli Shako Télévision. Abonnez-vous massivement sur Mosakoli Shako TV. Montez, likez, partagez. C'est pour la première fois. Otombe la vidéo na biso. Kobosana te s'abonner, appuyer na cloche de notification. Tindela bio finga. Lelo toza na triomphal wapi place toyaka pa ba combattant oyo bayelaka biso ba information. Oyo elekaka vraiment awa, bayelaka biso ba information na source. Parce que bata moto bozomona bango pena mutu bakenda kokanga ba Rwandais na maboko, bango nde bayelaka biso information. Yango tolingaka mingi mingi kokita na terrain mpona koyokaka bango, topanza yango mpe na mokili mobimba bacomprendre ndenge nini mboka ezotambola. Voilà, bonjour président. Bonjour. Bonne santé? Non, toza bien. Vraiment, makambo ezokende ndenge nini? Tomoni awa ndeko na biso, papa na biso Jules Alingete, apemisi ye nanu, toyebi te elingi koloba nini, message nini oyo balingi baannonce biso. Alongwe, bapemisi ye, aza na retraite, suspension, toyebi te. Mekana koexpliquer biso yango. Ah, boyebi ke pendant 6 et 56 ans, entre 56 ans tozalaka ya RDC, tozalaki kaka na malédiction moko ya corruption. Malédiction? Malédiction, parce que lelo soki omoni ndenge toza kati ya kolongola yango, eza sous forme ya délivrance moko. Eza kati ya koleka na kati ya mboka na biso. Mais peuple congolais, tovanda na distraction. Distraction na biso eza nini? Tolingi système pari foot winner, ndenge Barça eraté, bato ya Real batikaka na masolo. Nayebi tokondi si yo, Inter alongoli ye. Mais système wana bamemi yango na politique. Maintenant, Jules Alingete abanda kosala mosala lisusu te. Jules Alingete abanda koaider famille Kabila. Jules Alingete akomaki système Socomine. Soki omoni mbongo ya Socomine, 30 millions de dollars na télé 50, bapoza ye question, azanga moyen ya korépondre, parce que toyebi ke Jules Alingete, bango na Guylain Nyembo na Wameso basala plan na bango mpona kokosa chef de l'État ke non, tosigne makambo ya Socomine oyo, bachinois bapesa biso 7 milliards. Mais ezalaki système mosusu kote ya Gécamines wana, ezali système ya lokuta de mafie mpona kokosa chef de l'État. Bapesi ye 30 millions, asali nini? Alia. Eloko esali ke boyoka nkombo ya Jules Alingete eza bino bajournaliste, parce que Jules Alingete, au lieu ke akanga bato bazo détourner mbongo, ase focaliser acorrompre bajournaliste na kati ya bayoutubeur, tiktokers. Mpo balobela. Balobela ye kaka ke azosala mosala. Ah, ok. Ntango bazolobela ye, bato bamoni ke Jules Alingete azosala Azosala mosala mosala. na kati ya kodétruire. Inspecteur général ya finance asali parti politique. L'inspecteur général ya finance, l'inspecteur général ya finance a créé compte moko. Asali transaction ya mbongo na compte ya Zoé, azotinda oh. Zoé Kabila mbongo. Est-ce que Jules Alingete abanda a aidé chef de l'État te alingaki Félix te ayaki mpona kodétruire. C'est un dangereux. Judas oyo ya Bible oyo bato balobaka. Ouais. Mpona président na biso. Mpona président, mpona mboka. Félix c'est le pont. Pont aye mpona ke kodélivrer le peuple congolais. Il fallait abenda mpe bato mosusu oyo bakoki koede ye. Mais soki abendi Jules abi que nous sommes dans la démocratie, sala exercer mosala na yo. Ya exercer te. Parce que lelo soki totali bien oyo nakoki kobeta maboko parce que soki aza taki ya mwana moke nalingi nabala ye lisusu. Oh, nani lisusu? Ministre oyo ya ministre affaires étrangers. Ah bon? Faut azonga mwana moke mpo obala ye. Nabala ye. Ok. Pourquoi? Pourquoi? La dame là, maman Vatner Kaikwamba, chargée des affaires étrangères ya Nations Unies, ayebisaki baambassadeur ke bokeba na mwasi oyo aza na biso te. Eza message que peuple congolais boyeba bien que il y a d'autres ministres Oh, bazodépendre na ba Nations Unies, bamosusu bazodépendre na France, bamosusu bazodépendre na Bruxelles, lokola mama Rose Mutombo ya bano kodépendre na Belgique non? Mais awa eza nation toza libre ya koexercer mouvement na biso nyonso awa toza nation indépendant. Comment des ministres bazodépendre na bato mosusu libanda? Ndenge moko na baGilles Alingete wana, semence du serpent oyo nazo insister na baoyo nyonso balie mbongo. Nayebi te, yo mpe oliaki mpe mbongo? Te, nga bapesi eloko te. Soki oliaki, nalingi Oboyi te, toolobela yango lelo mpo nga nazwi eloko te. Te, nga nazwi eloko te. Todénonce kaka. Mais okowanga naka bongo soki bato nyonso balie mbongo ya Jules Alingete, baza mpe na malédiction. Vraiment, président, nayebi te mpo na nini peuple congolais alingi kaka président de la République alongola bato nyonso baa pembeni na ye. Oui, ce sont des anges déchus. Ah bon? Oui, baange déchus oyo bayaki balingaki développement te. Soki botali bien, soki otali bien moment oyo oyo ya ke Nanga azwi Goma, azwi Bukavu, entourage ya chef de l'État bazalaki déjà na Bazalaki déjà au courant. Européen. Ah bon? Oui, ebele bamosusu bazalaki en collaboration na Nanga, bazalaki na négociation ke bakóma bagouverneur ya babanke, bamosusu banome bango baministre, bango moko na négociation, mais na kati ya entourage ya chef de l'État. Maintenant l'Amérique, pourquoi population balobiki longola bato wana? Amérique atie mbongo na ye 500 milliards, 500 milliards. Amérique aza na cachet ya mabe ya mbongo ya 100 jours. Boyebi mbongo ya 100 jours euti na trésor oyo ya biso te. Mbongo ya 100 jours euti kuna na trésor américaine. Bato babimisaki mbongo wana, bapesi batala mandat 100 jours ya président Félix ndenge akosala mosala. Nani azwa yango? Kamerhe nini, entourage ya chef de l'État. Banani bakoboma Félix? Entourage na ye. C'est pourquoi population tomoni ke bato wana balingi te développement, avancement ya mboka. Il faut alongola bango, ce sont des anges déchus. Kamerhe, Kabuya, oyebi Kabuya? Kabuya. Ah, Kabuya, Peter Kazadi, Peter Kazadi, Aselo Kazadi mosusu oyo ya finance. Donc bango nyonso faut balongwa? Bango nyonso. So mpo na yo, ntongo bakolongola bango mpo batia banani? Oui, classe politique. Ah bon? Il fallait ko omoni génération oyo bakosala mosala koleka bavieux wana. Bavieux wana, ce sont des mafieux. Donc biso nde faut tovote bato oyo bakotia? Baoyo bakotia, mais bango te, parce que bango, ce sont des mafieux. Soki omoni moto azwi nini, ake atie mbongo na compte na ye na Europe, parce que alingi RDC? Alingi mboka te. Jules alingi ete ntango bande oede bazoe mbongo wana ezalaki na bacercueil non. Oyebi ke na RDC tokofelaka bato chaque jour na régime ya Joseph Kabila, ouais, du lundi au dimanche. Ok, donc batie déjà mbongo na kati. Na bacercueil ebele eza na entre le ciel et la terre ba Oh. Bakimbutu oyo baza na bambongo na se, bambongo ebele eza kuna. Ndeko Basile alobaki, aconfirme na baferme ebele mbongo ezali. Mais Jules alingi ete olieke aide, abandi kokende na cimetière, azwi mbongo, asali transaction na Atindi compte kuna. Avire na compte ya Zoe. Abosani ke le CIA, même le renseignement bazolandela ye. Adieu papa wana, il fallait batie na maboko ya justice bakanga ye. Ah, lisolo ya le 15 juin eza ndenge nini? Hey, epa na yo ozala na poudre? Ezali. Ah, le 15 juin. Tobombaka yango bien. Bomba poudre. C'est pour tozosenga tous les Congolais. Azala na poudre na ndako. Ezalaka na poudre. Parce que Ramaphosa afandi. Te ata ye aye te. William Ruto. Le président ya CAC avandi. Oyo ya Union africaine, oyo ya Togo, il faut azala. Oyo ya SADC Anderson, oyo ya SADC ya Zimbabwe akozala. Bon Macron. Macron te, Trump aboyi. Ndoki. Ah. Ndoki, baboyi ba français. Ya ya te. Le deal entre les Américains et la RDC, eza délivrance totale ya ba Américains na RDC. Pourquoi ba Américains balobi que Rwanda participer? Pourquoi? Banani ba créer Rwanda pour ko agresser biso, ce sont des Américains. Banani ba créer 500 commandos na Rwanda pour na ba déstabiliser, ba espionner Mobutu, ce sont des Américains. Kaka ba Américains oyo ba pesaki Rwanda a comme enfant chéri. Lelo bango moko baye balongoli costume balatisi yango président Félix. Balobi c'est fini la guerre na kati ya RDC. Batonga, c'est pourquoi bamonaki Stanley batie likolo, hein? Elon Musk, Bill Gates pe ya baza awa batie 1 milliard na 1 milliard 1.5 de milliards mpona lithium ya Manono. Il y a des investisseurs américains, bango nyonso bazwi déjà disposition ke baya awa. Les 15 lokola Barcelone na Inter. Ne makambo. Makambo. Poudre na ndako, ata fufu, oyebi fufu wana? Na ba sifflet pe, hein? Ba sifflet. Bazungu wana ya Ya mbodi. Ah, bozala nango. Eza délivrance. Mais ba ennemi Kamere bokoyoka kaka, bolokela ye kaka ba 4 po ata 5. Po akosala nini? Akoleka libumu. Bakoleka libumu. Ya yo akoza. Lelo, lelo peuple congolais elobi tozoyoka bandeko ebele ebele baoloba po towaka na cité, baoloba président Félix abimisa nanu famille na makambo ya politique. Nayebi te eza pona nini. Abimisa nani? Abimisa nanu famille na ye na politique. Donc famille ya président etika nanu makambo ya politique. Etika président asala mosala. Oui, il fallait batika président asala mosala. Balinga ko se camparer mingi mingi bazokotisa maboko na bango. Non, batika chef de l'État apona oyo alingi. Parce que ayebi, c'est lui qui est le mieux renseigné. C'est le président Félix. Ce n'est pas maman Marthe. Soit bandeko na ye. Po bato ebele bakoma oleka na nsima maman Marthe. Bandeko na ye. Oui, oui. Fifi Masuka Jacques Kabula, akomi gouverneur à travers na. Maman Marthe. Bumba oyo akomi gouverneur à travers na. Maman Marthe. Boyebi ke Bumba parce que bato ebele bavanda na distraction. Bumba, famille ya Bumba, grande sœur na ye, babale na epa Sassou. Ah bon? Omoni Sassou, famille ya Sassou, babali grande sœur ya Bumba. Mais Sassou, ba peser devant maman Marthe ke Bumba bima nani gouverneur. Asali transaction ya mbongo na compte ya Zoé, azotinda Zoé Kabila mbongo. Est-ce que j'ai la lingette?